Vous servir, c'est mon devoir, c'est votre droit. Super dimanche déjà à vous, mes amis. Faire un bon travail. Je suis là pour vous servir. Alors déjà, merci beaucoup pour la confiance renouvelée, pour la confiance soutenue. Alors déjà, hein, donc balobi yango oyo, hein, bozwango déjà na émission ebetami na émission. Oh, merci, hein. Donc koli nanga nazwaki sandale kitoko na bifuna leka kaka na émission, hein, po babi moto asololaka bien. La main qui donne, c'est la main qui reçoit. Loboko oyo epesaka, bakataka yango te. Nde biso mpe topesaka na Fondation Metima Sengozinga baorphelin wana, et biso mpe bato mpe basungaka mpe biso. Donc merci beaucoup, que Dieu vous bénisse abondamment. Et puis merci na papa Serge, aza vraiment papa moko, un bon papa, motema malamu. Aye otikelanga koli olenga nakende kozwa na ye mpenza, ye kotikelanga. En tout cas, que Dieu vous bénisse, merci beaucoup à vous. Alors déjà, merci aussi na Sisi Manto. Balobi ayi boye nde elekaka, donc kitoko makasi. Donc balobi tala kaka poste yango kuka olanda biso direct moment, agence Kibacom et puis Flat Hotel kitoko ezalaka na Lwanda na Kuka. Donc eza mpena boîte wana Kibacom, mosusu eza na Mbanza Ngungu wana, Flat Kimia na boîte okendaka kuna. Papa Jefte Pacifique, en tout cas super dimanche à vous. Maman Chimène Djuma, hein, Mutombo, donc super dimanche à vous. Voilà. Sisi Manto, bonjour et bon dimanche, mon frère. Bonjour à toi aussi, maman Betty Masengu. Voilà, bonne Donc, santé. Toujours par la grâce de Dieu, donc santé pepele, Nzambe azobatela, donc pourquoi pas lokumu ezonga epai na ye. Donc komona na su dimanche ya lelo, c'est pas eza aventure te, puisque ebele babengami bakufi, bawei, bakutani na baproblème, bato songolo pakala, mais Nzambe andimi kobatela biso ti tokóma mokolo na lelo. Vraiment lokumu ezonga epai na ye. Voilà, en tout cas lokumu ezonga epai ya Nzambe, nga na tata Nzambe oyo abateli biso. Alors bandeko bazolanda biso, nga na kolinga liloba na bandeko nyonso bazolanda biso po tokɔta na masolo na biso ya émission ya lelo. Ya koloba vraiment trop eza te, puisque bandeko nyonso baolanda biso, donc babon dimanche na bino. Bandeko nyonso bazwami na ntango, badispose temps na bango mpona kolanda biso ensemble avec mama Betty Masengu. Donc émission otalaka, émission Nzambe atalaka na banjelu na ye. Donc pourquoi pas, pourquoi pas, si si, pourquoi pas. Sikoyo biso bato na mokili toza mai na makila, tozwa mpe temps na biso te ya kotala émission oyo. Donc bandeko tout bamota to place bozali, donc nalela bino ya trop quoi. Nalela bino ya trop, bamasa tout place bozali na nga bawana na veni Kibunda, place bozocélébrer déjà la sortie ya single na biso Rien ne vient de rien, oyo eyembami pa l'artiste Deska Dafina Steve. Donc baplaisir ya trop kala trop te so na vide awa nazo rejoindre bino, donc tout de suite quoi. Voilà, en tout cas tokokɔta na masolo wana mpo eza masolo chaque dimanche ya disque wana. Tozozela yango, maboko ya kofungwama, toyebi ke ekofrappe fort. Rien ne vient de rien, hein, ya ndeko na biso Steve, bientôt ezobima. Toloba serrez vos ceintures, aïe. Donc voilà, Sisi Manto, eza na bandeko ebele balandaka émission na biso, ebele balandaka biso vraiment ndenge ala oloba. Nga sikoyo lelo na olinga na natuna baquestion wana, parce que eza na bato mosusu batunaka mpe bamituna yango, toyaka na yango na plateau, hormis bamituna na biso moko. Motuna na ngai eza nanu boye ya ndeko wana alobi boye: bino basaper, basaper ebele okoma so baporte parole o sapeur azolobela Ferre Gola, o azolobela sapeur, azolobela Fally Ipupa, o azolobela JB Mpiana, Koffi Olomide. Sisi Manto, au juste ndeko na bino aza mpe na monde oyo oza nango wana, Muzeki Ndingu, toyebaki azali pa Ferre Gola, lelo akoma kokumisa na ye Fally Ipupa, akoma kotuta bordure na Ferre Gola. Yo koza sapeur, okoloba nao nini? Lobano eza nini? Étant sapeur, étant gourou du style, figure emblématique de la sape encyclopédique, donc omoni masolo ya bilamba oyo eza masolo nazo maîtriser yango très bien, puisque c'est depuis mon enfance ke nabandi masolo oyo. Nazwi yango, nabandi yango na kimokolo te, donc nawumeli nango vraiment banda mbotama nanga tikino lelo. So na kotala bien évangile oyo etali makambo ya bilamba, depuis Trevos Nianko jusqu'à présent, na kati ya Bible, ya Bible omo batikala kolakisa biso te ke bien page moko, bien verset moko eza ke sapeur akozala porte parole ya musicien. Etikala kozala te. Mais moi je sais que na monde omo balobi que la sape vont de pair avec la musique. Eza mabe te sapeur azala pene pene ya musicien tout comme musicien azala pene pene ya sapeur, eza mabe te. Puisque sapeur musala na ye eza ya kolata, musicien musala na ye eza ya koyemba. Donc un sapeur ne peut pas être azala suiviste, azala na sima ya musicien pona kolobela musicien. Donc ekoki kosimba te. À chacun son domaine, à chacun sa spécialité. Donc mutu mutu aza na domaine, mutu aza na spécialité ne. Ba porte-parole baza wana mieux placé oyo musala na bango esengeli pona bango tel que ba Sakara de Kuta Wewa, ba Papi le Prince baza wana, ba vieux nanga Roger Ngandu, baza tellement ebele oyo baza mieux placé ya kolobela ba artistes na biso ya mboka. Mais sapeur akoki ko accompagner musicien oui, peut-être na ba sorties médiatiques, na ba makambo ebele, na ba concerts oui. Akoki pe ko aider musicien peut-être na makambo etali accoutrement pona koloba te makambo faut que nango boye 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 wana ekende. Mais soki ekomi ke sima sapeur akoma porte-parole ya musicien, yango berere oyo ozomona lelo, yango omoni ke ba injure na ba insulte ekoti ebele na milieu oyo ya monde artistique. Donc nayebi te so na répondre oyo bien nakobakisa so mosusu. Voilà, en tout cas merci beaucoup au répondre biso, mais tolobaka mpona bandeko wana na biso mpo yango eza vraiment kopelisa mwa moto ebele makambo na bino basaper mwa mbilinga mbilinga ekomi. Olobi yango très bien, un sapeur akoki koma porte parole te. Okomi oza sapeur, olobelaka musicien boye, mais okoki koaccompagne musicien nde olobi na baspectacle et tout. Donc voilà, mais eza na eloko moko oyo peut-être bandeko bazolanda biso bazo accuse bino basaper, peut-être misusu mpona manque ya visibilité, bozo bozo manque ya visibilité, donc c'est-à-dire na kisapu bozoyebana te. Yango soki oyeba musicien, visibilité ya musicien wana ezosala bino, ezofula bino mpo oyo ozolobela Ferre Gola baotya oka bagola baosoutenir yo, ozolobela Fally Ipupa bawario bazosoutenir yo. Donc yango wana mpe mosusu ezopesa bino mwa, permettez-moi le terme ou le mot, ezopesa bino le terme plutôt, ezopesa bino mwa motu likolo, mwa kizungu trouble wana bokoma omanke mpe bamusicien facilement. Et surtout ndenge bazo accuser Mzee Kindingu, ndenge azotutela Ferre Gola babordure, azodéborde et tout qu'on soit mpo na nini loko azalaki pa Ferre Gola babebani ala ke pa Fally Ipupa mpo mokumisa na ye Fally Ipupa. Donc je sais pas yo koloba. Bon, toutefois omoni erreur oyo ngai nazomema yango mingi liboso epa bamusicien ozomona biso tant tobandi masolo oyo ya bilamba. Oui, bamusicien non, ce sont les musiciens nde bazwi basaper bakomisi bango pene na bango. Non, biso sapeur soki aye epa musicien, sapeur aye concert, koye concert toye délire, parce que place oyo biso tosenge tolakisa bilamba eza ntango bamusicien baoyemba n'importe quelle musique. Lelo Papa Wemba aza te, King Kester aza te, donc musique nyonso ebeta toaccompagne yango, mais toza na lokolo na biso ndenge tobindelaka. Mais lelo bamusicien ont fait de sapeur bakoma baporte parole. C'est ça berere yango wana ebandaki wana. Ozo comprendre, ntango sapeur aye pa na yo akomi kokeka na TV alobela yo, fallait déjà le bandeli wana bokase déjà faire wana mpo ekóma lelo te. Yango lelo tala déjà ekomi sapeur abanda kosakana, abanda koridiculiser baartiste nyonso ya mboka oyo bazosala fierté na mboka na biso. Omoni ke eza digne te. Donc bamasolo wana vraiment tellement nga vraiment nalingaka mingi kosimba bakote wana te vraiment, puisque olingaka kosimba bakote wana te, mais biso tosimbisa moko. Yo noza mieux placé, oza sapeur ya lelo te, ya kala, osali mpe déjà kombo, bato bayebi yo, donc oza mpe mieux placé ya korépondre biso na makambo oyo ezoleka na monde na bino basaper, mpo moko oyo azosala eloko wana Mozeki Ndingo aza mpe moninga na yo sapeur. Donc voilà, mais neti Ferre Gola, est ce que aluka Mozeki Ndingu mpo akoma porte parole na ye to ye te ayaka na nkombo ya Ferre Gola mpo esala mwa esala ye kaka ai? Mabeti. Voilà. Omoni naloba yango bien, si je suis là, c'est pour faire la promotion de ma personnalité, c'est pour parler d'un ami, d'un artiste d'Eska. Voilà. Steve Dafina na ndenge singer ne bimi déjà. Voilà. Déjà ça va déjà. Akomeli biso. Oui. Deska toujours tozozela. Rien ne vient de rien. Aïe. Ah, c'est la disque wana. Donc, merci beaucoup alobi. Je suis là 6. Ah, donc, ok. Merci beaucoup en tout cas. Deska Dafina, Steve, azolanda biso, toujours c'est la single wana, vraiment, rien ne vient de rien, tu es que ekosimba. Eh, bato basoutenir artiste wana vraiment, Steve, tokokota na masolo nango. Donc nde kaka ezalaka po tosalisa yango na émission te. Chaque dimanche tolobelaka masolo ya Rien ne vient de rien wana, maxi single wana oyo ezobima bientôt là. Alors tozonga nao na maloba bande oloba wana, eza vraiment très important. Yango nabi na Ferre Gola. Je ne suis pas vraiment mieux placé ya kozwa temps ya koparler, ya kolobela mingi bango, puisque moi je suis pas un porte-parole des musiciens ni tete mpe ya kolobela bamasa mosusu. Moi, si je suis là, si je passe à la télé, c'est pour parler de moi-même, de faire la promotion de ma personnalité ainsi que de mon artiste Deska Dafina Steve. Na ndenge single na ye tobima, Rien ne vient de rien. Premièrement, susu naza awa directement ya kolobela mo papa Forza Italia Jean Simaes. Omoni musée, ngai ngai naza na orchestre Nzambe, ngai naza na orchestre Nzambe te, ngai naza na orchestre Nzambe. Ozana, ozana, saint saint saint. Moi, je suis pas pour, je suis pas contre. Ozo comprendre? Moi, je suis pour tout le monde, donc naza libre. Moi, je suis un artiste comme eux. Au moins nasalaka déjà baperformance, bavernissage, nasalaka baexposition, baexposanga par-ci par-là. Et pourtant nakozala na nsima mutu moko songo te, puisque coopération mpasi ekotela oyebi te. Naka bandule nyonso so vie nanga quadra aza awa, ata mfumuki mbangu Cyril Kini azalaka na kit, tozalaka na vie na biso quadra so nakebe so mare nakendaka epa le roi de la forêt, pa papa chéri. Donc je suis partout, surtout héritier tara orchestre. Soki jeune moko osepelaka l'orchestre awata te ma plein, tozalaka wana na ndenge aki mongala twakosa ti mpenaki warrior na ndenge mokie te. Donc nazalaka partout ti epa bagaulois bafengala aza epa Ferre Gola naa partout. Mais sikoyo moko atuni question awa, obenga lobi soki batelemisi yo, batelemisi muzeki mingi nana obeta motu frappe mpenza na forme po balobaki oza grand sapeur, azo respecter tenue vestimentaire. Merci pour la question. Lobi abombi Congo oluka. Donc mama Betty, au moins na mama bilamba le premier azalaka te. Donc so na répondre bien pour faire plaisir ya Hervé Boss, Boss Hervé, place ozali pembeni toujours ya Deska Steve Dafina. Donc au moins mama bilamba premier azalaka te, mais Mouzé, c'est un ami, c'est un frère oyo tozwi temps ya kotravailler ensemble, on se connaît très bien. Toutaki Paris na ye, tosali bamakambo ebele. Lelo ataya chemin na ye, osala makambo na ye, mais il connaît bien qui suis-je, ozo comprendre? Na Léopard de la Sape nazwaki te ya koyamba mwana mai ntango ayaki, mpo azalaki mopanzi wana na vie na biso Bulanganu Papa Griffe. Ntango aye étant capitaine de l'équipe nationale, oui, c'est moi qui a eu le temps ya korecevoir, koyamba baninga ebele, puisque Léopard esengaki bamasa mosusu baya mpo tobunda bagara oyo mo wana ekende correct. C'est un guerrier, c'est masa abetaka ne forme na ndenge na ye, mais ya mabe kaka ndenge kaka akoti balinie na ye benji wala wana eza ndenge na ye. Peut-être eza makambo euti ine na famille na bango ndenge. Oui, c'est ça aussi son frère. Oui, mais peut-être mutu bon, mutu mosusu na famille na bango bafingaka na bango. Bien sûr que les sapeurs sont vraiment ba vrais communicateurs, ozo comprendre? Po biso to tosimbi likambo ya mutu ekendaka deya de l'avant mpe ezalaka na bavitesse mosusu. Mais ti yango mwa ntango bazwaki bala mai kosala promo wana ya stade, c'est là où bit ya makambo nyonso ekei. Si tokomoyoka o kingani atindaka ye, o boye atindaka ye, o vice versa. Bon, biso mpena toza wana te. Biso oza kaka kende papa Wemba alobaki maloba ya Strivos na koski tendi totika te et pas de contact à n'importe qui musicien tout osoutenir ye. Non, bon, bamasa mosusu, basapeurs mosusu bakomoluka poto na ndenge ya brutalité, ozo comprendre? Mais risque mpe poto mosusu bozolivre mpe, ozo comprendre? Bino boyebi makambo okoma koloba na batv place wana. Nga mpe nazalaka mingi place wana te. Poto soki oza na art na yo, oza na discipline na yo, oyo oza pena nango na kati, oke na yo. Opesaka biso vraiment confiance. Sisi Moto, tolobela nanu single wana Rien ne vient de rien. Eza single moko bato siko baoyeba te. Rien ne vient de rien wana, tokozwa rythme nini na kati wana? Bokoma kaka juste Deska Dafina sur Instagram, sur Snap, Facebook, YouTube, iTunes, Spotify, TikTok, Deezer, donc sur toute plateforme, et donc ba plateforme nyonso yo koma kaka Deska Dafina Steve directement oyoka son wana. Deska Dafina Steve yango à la longue, donc nde eza wana mpo tokosala émission moko ya live kaka awa directement, tokozwa ye en ligne, toprépare semaine oyo tokokota. Donc tokosala yango, tokobenga ye en ligne, toyeba ndenge nini ye mpe artiste ndenge akosolola. Eza kitoko makasi. Donc déjà sur le marché, puisque éducation eza lisusu te, ozo comprendre, benjire ekomi lokola bagénérique. Mais soko Deska Dafina Steve aye kofaire, aye kofungola esu bato mémoire na maloba oyo eza na classe. Son wana déjà, so ozoyoka yango, osentir okomi koplaner, ozosala bavoyage moko astral, ozokende mpena. Soki oconcentre yango bien, okomona mpena ndenge ezalaka mpena barema mpena bamilimo mpena ezokɔta yo, puisque c'est quelqu'un oyo nazo maîtriser très bien. C'est un gars qui est très très intelligent, qui sort dans de bonnes familles, oyo mpena il est bien éduqué. Akoki koparler sur bainsanité te, aza beta musique na ye oyo, puisque ye atangela yango na ina. Ozo comprendre, eza na ina. Ntango asaisir opportunité ya kokende mikili, stasela ake mpena kobimisa oyo ezalaki kati na ye. Donc rien ne vient de rien, eza déjà sur YouTube. Beta kaka Desna Dafi, Deska Dafi na Steve. Minute oyo nayebi ke déjà bato nyonso bazali kosepela, puisque son wana emotive ngai lisusu na baspectacle oyo nasalaka, oyo esalaki na bandaki kozanga bason mosusu. À partir ya son wana ekoaider ngai na baspectacle na ngai. Message Ebuka Moselas, single oyo vraiment makasi. Alors déjà to soutenir artiste na biso Deska Dafida Steve. Soko bobeti kaka, donc bokozwa vraiment disque wana eza déjà ok. Aloyim eza dessin animé moko boye, bana batangaka trop, batala yango kati ya États-Unis. Bambota trop, Patrik Munganga, fidèle na bilili, Frank Gelor Walengi, place ozali direct na France. Frank Gelor Walengi, pourquoi pas Maître Beton na Sudaf, Maître Beton ya yo yango Cyril Kina aotya baplat. Nakobenga papa Yoyo baodelo. Déjà tosouhaite joyeux anniversaire Trésor Ngando, papa Yoyo, joyeux anniversaire. Lobi nazwa eta te ya kosouhaiter oyo mesengai mpena na ta oyo nde nasouhaiter oyo joyeux anniversaire, papa Yoyo, place ozali, peselanga mbote. Mpe na ye moko capitaine Ayoji Mamoto, eh? Capitaine Ayoji Mamoto, pesela ngai mbote batro. Donc bana Paris tout, nazala bino mayele. Le dondi jo mata masikini, monsieur propre, omoni masolo basket so lelo baketch eza ouvrable. Ye moko Maison Blanche, Maison Blanche, Maison Blanche de Paris. Hein? Voilà, mobali moko alengi soso la goût. Maison Blanche de Paris, makambo yosalaka biso Maison Blanche de Paris, hein? Toujours na oyo wana numéro 5, boutique moko ya kitoko. Oke wana, okosola tous pepele ya mbeteno, okolata kitoko nde kaka ye moko la grande prêtresse, mama Sema Mayasi, mama Sema Mayasi. Ndenge alobaki, soki olingi ozala propre na bafestive oyo na bamasolo anniversaire, mariage, n'hésitez pas pour nous contacter sur plus 243 89 670 53 81. Pour bien récapituler, 089 670 53 81. Benga, okutala baligne tout ya kitoko. So olingi ozala propre, olata kitoko, ozala soin na miso ya bato, oyo etali baaccessoire, parfum, montre, sac, tout, obengi direct mama Sema Mayasi, qui est la légitime ya Force Italie, agence Mayasi atie réduction na 50 ya pamba. Tokotia ya conférence, ozwa biloko pepele pepele kaka awa. Babwaka yango lelo, lobi ekomi nango mpe ewumelaka nango te. So batiaka lelo, lobi ekomi, ozwa yango na tous pepele ya mbetelo. Mama Beti Masengo, liloba eza mpa na yo, toloba esu nini? En tout cas, merci beaucoup. En tout cas, balobi Maison Blanche de Paris na oya numéro 5 na kitambo wana. Soki okei, okozwa nyonso eza wana na prix moko abordable. En tout cas, merci beaucoup. Bomoni, hein, fondation Makola Beti Masengo, fondation oyo donc balobi euti en direct de Paris epai ya ye moko boss Blanchard. Merci papa Blanchard Mbungu, hein, donc mokolo Maison Blanche de Paris. Donc babi babiloko ya kitoko oyo olati, ezala même na fête, ezala même na ba Dimanche boye okende église, osorti, nyonso eza bacérémonie nyonso. Oyo oza ministre, député, kotaka kuna. Chaussure, sandale, tout nyonso ezali, baforme nyonso eza na prix moko abordable, mais eza biloko ya original euti Paris. Merci beaucoup déjà. Sisi moko tokokende na suka, mais eza na eloko moko, bandeko baolanda biso na baartiste musicien. Artiste musicien nde omonaka mpe aklasaka elamba bien. Otali mpenza ti abetaka ngwanzu te, abetaka original. Soki alati yango mpe yo moko mpe ota en tant que sapeur, otalobi ke ah, bien endimanché, nde tolobaka bien habillé. Eya cope na bango te, babeti tosolola, eya cope na bango te. Omoni vie, possibilité, puisque forme mpe eza possibilité. So oza na mbongo, osomba, osomba, ozo comprendre. Po miniti osomi na ntanga moko ezelanga mpasi mpo baya baobeta, ozo comprendre. Baartiste na biso ya Congo baosomba tel que moi, Badolphe Ngibezi balataka kitoko, Papa Chéri alataka kitoko, ye kuta ye te, ya bandango déjà na source. Tokoboya te, non, koleka c'est trop dire, hein, aza génération mpe ya biso te, ozo comprendre. Adolphe aza vie, abanda mpe liboso. Ntango ye abandi, bango tu bala mo fleri, baowela nini, rendre mpe eza ya nini. Oyo azwi mwana moninga, obi azwi mwana moninga, obi aza mwasi ya moninga. Bon, omoni guerre ya musique ya baconcurrence moko eza nango loyal. Bango tocomprena, basalaka yango mpona babese, mpona makambo babiye te, kama makambo tu yango. Babiso bano toza mwa mayele, tokoki kos'infliger, komikotisa mpena 100 na makambo na bango te, puisque soki omoni barancune, barancune wana ezoya trop na bainternet, eza mpo batekisa, eza mpo esala plein. So bango baoganye, nga sikoyo na oganye ni etake sage. Donc makambo wana fo abstenir quoi, nazala libanda nango, ozomona, puisque je suis pas un porte parole, naza mpe moto te na s'intéressa mingi na bonga biye te. Kama concert esimba, eza loko bongo, baza famille, bango tu makile moko, makila moko ya Congo. En tout cas, c'est bien dit. Merci beaucoup. Sisi Manto, je crois que bandeko bosepeli na émission, bolandi biso, boza ebele, mais nde na ba time, hein, c'est le temps. Et puis, time is money. Le temps, c'est de l'argent. Nous sommes obligés de boucler cette émission avec beaucoup de joie et beaucoup de plaisir. Merci na bandeko bozolanda biso de partout. Alors, déjà, on se fixe pour un prochain numéro le dimanche prochain. Alors, pour la bandeko bozolanda biso, bozolanda biso na Libanga TV, na Canal Future News, na ba page na nga nyonso, Facebook Betty Masengu, TikTok Betty Masengu, et oyo bolanda biso na chaîne ya télévision, na chez biso TV, badirect na biso déjà bokomona l'heure bakopublier le dimanche prochain. Tokozala déjà na plateau na biso oyo tolobaka wana, ezaka ngwende na ya Betty Masengu.